Papa Mpadi de Razali, mais papa Kimbangu. Il y a papa Mpadi tokomona. Si quand on appelle la poste to mona pe ya papa Kimbangu. Oh il y a papa Mpadi bokola gisabiso yango yo. Si quand il y a papa Kimbangu bokola gisabiso ngo eza wapi. Neto lukato yo. Komona nzoto ya papa Mpadi. Si quand il y a papa Kimbangu bokoya bisabiso si eza. Mpadisme. Peuple mon Congo yon surtout ba koko yon surtout ba la ki mécontent. Na ndenge ba konzi ba jui pouvoir ba komikaka kotala ba intérêt na bango mais oh ya bango ba population ba kotaki bango na bamboka tout ça ba kufela bana ba mbongo ba pesa ki bare ko kipete ngande motonali votre second sauveur ya race africain mais le col bino boyo kolele pa ngai pona boye bete ngai nde moto na ko libérer ma belle oyo ya Afrique ngai to kekuna na Bruxelles toke komona isika bakundaki papa Kimba et journal wani tambola ki tout ça bipai na bipai ndengo wana alors lokola sango pe banda ko kende à la longue omoni bamindele baya komona surtout na ba période leur bato bayebi secret wana alors balongola ki koro wana kuna soko pe omoni bamindele nyonso te ce sont toujours les missionnaires catholique, bateau, Badgardaka, Yango. Pas d'Azali Ngonzate, Kimbango pe Azali Ngonzate, ce sont les deux grandes manifestations divines, ou bien les sauveurs de la race africaine. Kakaliboko soko atio mbaramoko biki, soko kufaki mbaramoko lamuki. Donc voilà, Yango zo esalaki bango, bakangiye pe ba déporté na musika croyant que œuvre ekokufa. Matondo na bino nyonso baye bolingaka ngai ya bino Trésor King Bukele Kolo Congo ndenge nazaka na esengo ya koyebisa bino bobenga nga na monoko ya mboka na ngai Bomengo Mokonzi na zali Kolo Congo esengo etondi lisusu motema kozala liboso na bino na nzela ya masolo oyo na lobaka to solola bobiso na tosolola bobiso ezali masolo oyo permetaka biso toyeba to wuti wapi tozali wapi pe tokokende wapi likambo monene oyo esengeli mwana Kongo nyonso Kolo Kongo nyonso ayeba pono yeba esika outeli ekosenga babetela oli solo na oyo ya lobi pe pono yeba esika telemi esengeli balakisa yo lelo telemi wapi epa ya bakolo pe oyeba esika ni okokende esengeli bato oyo tobengi ba prophète to bangunza bayebisa lobi na yo ekozala lolengekani lelo nazongi lisusu esika ya papa Padi na Rempad, ou la religion padiste, et si kawapi tozalaka na papa Lulendo, Bosekota, Mpadi fils, na yeto sololaka histoire ya mboka Congo, pe ba révélation ya minene ebimaka. Tokobeta masolo nini, tokobeta masolo ya double événement, ou ezali date ya mission ya papa Kimbangu, oyo le 18 mars 1921. Mais on dirait que date sango amis balé. Pourquoi na religion padisme ba ko lobeza le 18 mars tango bandeko ba susu ba ko pesa ba date ba susu. To ko beta lisolo oyo ya nzoto ya papa Kimbangu ba to ebele bobengi nga ba epe ba menacer nga merci pour na mesana na menace ngaza ka mwana na kola de na menace utakala bo insulter bo lobi pe ba o bo encourager ba o pe bo linga ki bo bité zonga lisu bo kundelela biso nzoto ya papa Kimbangu efandi esika nini esika to beta lisolo tokobeta lisolo ya nini tokobeta lisolo ya
botama miraculeux, naissance miraculeuse ya papa Bosekota Lulendo Mpadi. Abotamaki na Bafale Befale esika wapi tokokundola toyeba pourquoi abotamaka bongo et pourquoi babengaka Bosekota. Merci na Maki Babu Azasi Mabilili, merci na Vision News Mobimba, merci na yo Edgar Mokonzi. Maki Babu na yebi ete toza moko na yo pe tofongolichon bote papa son éminence papa Lulendo Bosekota. Bote papa journaliste. To s'appelle encore une fois ndenge comme Elvis. Papa to bandina ona kotuna yo motuna to moni religion. Pourquoi religion? Tango papa Kimbangu alobaki tokolakisa bana biso munoko na biso. Et pourquoi bino vous préférez utiliser monoko ya bapaya o babengi religion padisme. Pona nini botsaki yangote na monoko ya mboka na biso o ekosala ete bana bayeba religion na monoko ya mboka na biso elobini. Oui, merci papa journaliste. D'abord na mutuna na yo na sepeli na yango. Eloko koyeba langue. Ezali pont. Soko na lingi nakene na njili awa. Lokola déjà si batonga pont na kokende directement sur les ponts pe na komi na njili. Mais ce pont ezalité ko créer ngaba problème ko luka comment traverser. Donc langue yon surtout dans monde des alliés autorisés pour faire comprendre bato. Lokola ba congolais na ba africain balinga kaka kombo ba maloba ya français na ba langue oyo ba paya bayela kibiso yango monité na to adoptaki différence moko elle était religion ou bien bondo na langue na biso mais pour être bien précis yango na to komisaki yango kombo ya religion padiste. Mais religion tango déjà bomoni ete ke boboti misisa po nini te kolongola monoko ba impérialisme ba impérialiste plutôt. On va y arriver. On va y arriver, mais il faut attendre le temps au temps. Motuna lisusu, est-ce que non religion padisme babundisaka padiste religion padiste plutôt bitumba contre ba mindele ezalaka bitumba koki kozala te entre deux peuples qui se font respecter mais bitumba ko kozala na acte bango baya ko poser awa na mabele ya Afrique parce que bango moko balobi soko tali moko na bango aloba mais la colonisation ezali fille. Il y a industriel. Ce qui fait que Bamindele, Bapayo, Bahutaki, Bipai, na Bipai, ezali kaka Bamindele te, Bakomaki na mboko Afrique, Bayaki, ko dominer biso, ba s'imposer, ba s'approprier na ba bien na biso, pour na bakende batonga lelo soko Europe ezali évoluer ndenge na biso mais grâce na ba ressources ya biso bayaki kozwa awa na mabele na biso sans autorisation et voire même réunion na bango munene likite salamaki et la conférence internationale de Berlin et sengeli chaque africain à s'impliquer pour la cause ayeba conférence où l'Afrique n'était pas invitée, l'Afrique n'était pas informée. Bango bake bazui baba disposition na bango tout ça moni et sika baya ko s'imposer na mabele en Afrique. Alors là to ko se perane angote. Marge ba makambo belé saramakiawa ko boma bateau, ba torture, ba menace, ba arrestation arbitraire et ba relégation ko tinda bateau hein tel que ba relégué ndenge ba kendeki papa Kimbangu a lutté pendant 30 ans à Kofi na Boloko. Papa mpa de ko sala 21 ans na prison ferme ko séparer bateau na ba famille na bango na bashi na bango na ba boti na bango vraiment c'est contre la loi. Tozongi na histoire ba maboke to kangaki l'autre fois et comme tango akofungola na zase na émission euti koleka to betaki lisolo ya lolenge kani papa Bamba Emmanuel o ya utaki boloko ayaki ko créer na bana ya papa Kimbangu église kimbangiste
Yambo tango papa Mpadi abimaki na boloko. Est-ce que azwaka lisu tango ya kokutana na papa Bamba ba solo la to bazwaka tango ya kokutana te? Bien sûr, na kolikia pour na makambo ya Bamba yango wana peu de kambo soko yebite il faut kotuna. Papa Kimbangu ndenga telemeki le 18 mars 1921. Yango moni le 18 mars ya mbulo tozoka ndako fêter centenaire. Yako banda musala ya papa Kimbangu kuna na Nkamba. Alors ba arrestation isalamaki mindele ba mona kiete action ya posaki ba église kawukaki ba misala bato baleko kende tout le temps kolinga ko kene na Nkamba oleba kene na ba misala ndenge wana banda kwa Nzambe kawukaki ba hôpitaux e kawukaki parce que kuna na Nkamba soko ke oleba prescrire yo ba cure ba malaria non kaka liboko soko atiyo mbala moko biki soko kufaki mbala moko lamuki. Donc voilà, yango zo esalaki bango bakangi ye pe ba déporter na musika croyant que œuvre ekokufa. Mais 18 ans furent passés. Alors papa Mpadi Susu a eu en scène pour relever, compléter, parachever mission yo papa Kimbangu mutabandaki yango mais tozana ba mama zomi na mibale zomi na moko. Mais awa na biso na RDC na Afrique tozali na maman Zinga, oui, maman Zinga, maman Mafuta et puis tout ça. Yango papa Mpadi petango atelemi ba yisu soko kangaye batinde na Lubumbashi. Or banda papa Mpadi papa Kimbangu akangamaki depuis le 12 septembre 1921 batinde bipa ya ndenge na ndenge famille moko te mwana na yete moto moko te akenda ko rendre ye visite. Le premier akenda ko kuta na papa Kimbangu c'est papa Mpadi na le 17 avril 1946. Liboso ya papa Emmanuel Bamba. Nazali ko ya liboso Bamba wana batoka kabayi pembeni. Alors papa Mpadi a commis le 17 avril 1946. Ba kuta na papa Kimbangu ba banda ko solola kolala kolia pe komela esika moko. Mais il était question avant l'action spirituelle qui s'est passée, il faut qu'on s'attendre à un témoin oculaire. Parce que tout le monde pousse à la libération. Et il était question, à partir de ma bonne de l'eau, il faut un témoin parce que tango Kimbangu a 21, papa Mpadi na 39. Bato belé babanda ko mimonana bangunze belé bakoya musu salobio ngai Mpadi musu salobio ngai Kimbangu yango à partir wana pour ko concrétiser ba fait il y a libération et sengela qui était bato yo babimaki na 1951 il y avait 3 sujets un sujet angolais donc Sima Otoko et puis Ngomalas. Il est originaire ya Luozi, Bamba, awa kaka na mabele ya Kasangulu. Bango babimaki, bara ko prétendre kolobe ke mususu olobi ye Kimbangu mususu Mpadi. Yango ndenge ba salisaki répétition et personnalité ya yango il était question bato yo ba bebisaki kombo ya Kimbangu awa. Bakenda ko kutana pe basamba. Pe bazara ba témoin et sika remise et reprise ko ya ko kutana. Seulement entre Bamba bango pona kombo ya papa Bamba oui babanda ko kosa bato et papa Kimbangu na papa Mpadi. Voilà. Alors Bamba monaki abanda ko ba ye Mpadi. Alors papa Bamba bakangaki po bandolo ba ye papa Mpadi. Azalaki na misala ne mususu parce alaki disciple ya Washtower. Alandaki oyo na waki akenaki na ngole Sima Otoko. Bamba azalaki grand disciple kuna na religion na Washtower. Mais abanda ko kosa bato parce que histoire ezali molai soko kenanda kona ye okomi asali ke installation moko électrique okomona lobia soko boko sabi bon attendez papa lingi ko soro nanga nzoko yalaki wa fini bouton moko na kiti boko yebate babandi ko yoka ba voix tantôt ngonge beti sonnerie abia Nzambe abenginga nakenda ko soro na ye. Et puis yepe motamemaki badiangenda na bangunza mosusu kone pa ya Washtower Sima Otoko. Raison pour laquelle Flamand alobaki Kimbangu na Mpadi bakangami. Mais ndenge nini bato misusu yango baya ko kanga bango na 1951. Ngomalasa et Sima Otoko comme eraki sujet angolais
bazwaki batindi na île de Bé na Portugal wana na kopirige peine na ye jusqu'à ce que Angola yaki ko accéder à l'indépendance de esika lingomba na ye aujourd'hui ils ont reconnu officiellement mais malheureusement komba lingomba nena kombo na ngoni oh ya Simauto mais le tokoïsme Angola ezakuna en Angola alors et Kabwani soko na ba 7 groupes ndengo wana tout ça jusqu'à présent ba groupe Miké mais quand même l'état amekaka pour encadrer bango de façon que bazonga bakomaka keloko moko alors sikoyo oyo batikalaki mibale bazwi ngomalasa oyo ngunza moko ya luozi parce que yazalaki ngunza te alaki ba pratique na bango culte ok kokota ba cours ya formation okoti na se ya mai durant 9 mois 9 jours tango kobima lobi miso efungwani tout ça okomi ngunza alors la raison pour laquelle Simanango le sous Bambe Emmanuel comme elle a initié na Sima Otoko alors yango on appelle bayaki ko kangaye mbala moko pe omoni le 7 mai 1940 1940 Sima Otoko pasaki na prison Lubumbashi bakangaki bango na Kinshasa bango na Kinshasa na Sima Otoko comme c'est un sujet angolais batindi na île de Bé pendant qu'on a purger peine sorte à relégation. Tandis que Ngomala, c'est un bamba batikalaki, le 7 mai, bazui Ngomala, ça batindi ekuna na Lubumbashi. Bipa papa Kimbango azalaki. Or, na tango na papa Kimbango, abandaki soko yamba batote, soko komi kuna na Lubumbashi, il faut à diriger par Yampadi, Padi Basolola, bongo kana kopesa ye rapport. Parce qu'il était question là on reconnaître que papa Mpadi azaki disciple à papa Kimbango parce qu'il fallait passer par les disciples pour voir le maître. J'arrive mon disciple Boali Koloba Padi azali ngunzate Kimbango pe azali ngunzate, ce sont les deux grandes manifestations divines ou bien les sauveurs de la race africaine. Bango Mibale bazalaki au même pied d'égalité. Kimbango premier sauveur, Mpadi second sauveur. Il n'y a pas un troisième ou bien quatrième. Il y a 4 peuples créés. Chaque peuple a une religion d'origine. Est-ce que c'est normal de sauveurs pour sauver le peuple moko? Je crois non, baya qui sika mon côté parce que papa Kimbango a débuté ministère le 18 mars 1921. Papa Mpadi relève le 7 septembre 1939. Donc 18 ans après, Papa Mpadi. Yango to comme en 1951, alors il était question Bango Mibale bakutana basa la remise et reprise compte tenu na ba vision intérieure na ba makamu antérieur na ba makamu so le kaki parce que Papa Kimbango azwaki déjà délai na ya mosala et yebanaki déjà que voilà yé a coexister les sociétés dans peu de temps il faut atika mokilio pe mabele ya Lubumba et à Lubumbashi et fungwani poana ye Kimbango akozonga ba vivante mais akokufa kuna na Lubumbashi parce que kombo na ye ndenge bebaki awa simana ye tango azalaki na boloko omoni alors le 7 mai Ngomalasa ba diriger kuna 1951. Le 7 août, toujours 1951, Bazu Bambe Emmanuel. Alors, papa Bamba Kenda, la même année, Oyo Pe, ezaka année où papa Simon Kimbango azaki empoisonné. Azalaki tellement empoisonné, mais je vais y arriver. Parce que là, c'est trop fort. C'est trop fort. Comme le Kuta ezalaka mingi, donc. Même année où papa Simon Kimbango a coupé la maladie. Bon, on va y arriver. Donc, au Moni Bambande a yaki ko clôturer. Tango Ngomalasa a commis le 7 août, le 7 mai. Bambe Emmanuel a commis le 7 août 1951. Alors, le 23 août 1951, Papa Kimbango Sikoyo a réuni ça qui bateau yon surtout. Yé moko Kimbango, Bamba, Ngomalasa, et puis na Papa Mpadi. Bango mine, Papa Kimbango lobi na bango banda le loko moninga le 23 août na liko signifié bien officiellement que ngatango na ngai komi moke. Si nazui déjà laissé passer na ngai naza ko pika bino naza ko effectuer un voyage spirituel parce qu'il ne meurt jamais.
bamibiksi bakufaka te basalaka plutôt le voyage mobembo. Alors la raison pour laquelle apesaki bango baconsigne ngai banda bakanga ngai natikali komona tata te mama te mwana te ndeko te na ngai aya kotala ngai moto ya liboso tokutanaki na ye papa Mpadi depuis le 17 avril 1946. Mais lokola papa Mpadi akomaki donc na bana na ata mwana moko takenda kotala papa na kasho donc on a lobi bien tata te mama te famille te azalaka ye mo 30 ans des choses ye mo 30 ans 30 ans. Et bon, histoire, na katana lisolo mwa muke, oko continuer. Bon, histoire ebeta manakamba, ezwami wapi. Pour 30 ans, babeta appelle l'histoire ya papa Kimbangu nda azaka na boloko. Et uti wapi histoire na po bango batali tata te pendant 30 ans. Ah oui, na religion padiste. Makambo yon histoire itali la spiritualité de l'homme africain. Ezalinde awa na religion pas padiste. Tena tuni histoire beta manakamba. Natangi komba religion mutike. Beta manakamba e uti wapi te na kamba. Yo moto yebi histoire wana, yo moto ko yebi sabiso. Sironga na lupi na yo histoire yon surtout o ya padisme ya papa Kimbangu soko lingi ko yebango yaka au sein ya religion padiste. Même dans la faculté catholique awa na limité balaki soko ba chercher na bango ba étudier na bango ba si balingi ko zwa pour défendre bana na bango on les dirigeait ici chez moi na reko yamba mais ça va parce que mindele peut ba aller sincère bayaka les soutien malgré depuis un certain temps bayaka les soutien mais quand on recevait chaque année comment que combat tokeka papa on les recevait chaque année alors au moni tango nano ya komi ngomala sa komi bamba komi papa Kimbangu alobi tant koki le 23 août 1951 bakoti na kati ya mabonde bafandi papa Kimbangu abandi kopia bango ba dernière recommandation et que ngai ndenge bomoni tango na ngai komi muke naza kokende voyage bino bokotikala awa nsima na ngai botikali na bato mibale te bandi bino nyonso boyisima tala moto tofandi na Mpadi yeyo pendant 5 ans. Oui, pendant 5 ans, 5 mois, 26 jours. Alors, yende motatikali na makambo na ngai nyonso. Pe bino nyonso tout il faut bozala conscient, pe bozala na bolingo de façon que beaucoup danaka bosololaka likambo na likambo oya mosala na ngai etikali ya papa na maboko ya papa Mpadi. Boka bwana soki mokete. Na date wana bango nyonso bandimaki. Baza kofanda ensemble. Nous avons même des documents manuscrits. Bamikando papa Bamba a komaki kotindele pa na mwasi na ye maman loin de façon que religion ya biso tango na été gris de noir en Afrique tous soyez en charge. Et papa Mpadi aussi était prudent. Tango ya commis lettre atindi atina na mwasi na ye papa Mpadi pa dicter lettre et pas ye Bamba. Bantonga na bango na boloko. Bango na boloko. Bamba déjà qui parce que Bamba n'était pas vraiment un relégué comme tel. Azalaki na liberté abanda ko sala na bureau tout ça parce qu'il y a azalaki ngunza te. Kaka shiko nde bobenga ke azalaki ngunza. Wana azo sala api na boloko to na. On a na kati ya prison. Ah donc azalaki na liberté na. Parce que Kimbangu na pas de bato baraki ba relégué dangereux. Au monde ba interna ki bango na boloko. Mais ye lokola bakangi na cause mon kaka ndenge babanda ko ya. Non, il y a un grand responsable et choral au sein de l'église na bango kona ya protestant. So quoi bandi ko yembisa banzembo na ba choral et tout ça. Au komona ta mususu comme le ko moto moko alingi apumbuka akenda likolo. So quoi zokenda matia ki bamindela babi non. Oyo ndenge tokanga ye Kimbangu na Mpadi yepe tomoni akomi na shika wana tika tokanga ye dina Bamba Emmanuel bakangaki batindaki bango kona na prison centrale d'Elisabeth II. Mais comme il parlait na kombo ya Kimbangu na Mpadi bango mibale o muso abinga Kimbangu mususu ngai Mpadi. La raison pour laquelle bakelenge kona tango bakomi alors kona na prison un jour bakana ko présenter bango ngomala sana Bamba devant Mpadi na Kimbangu bafandi. To kende po télévision zangunga vraiment papa Kimbangu tiki bango ndenge bo yibetela ki biso l'autre fandeke bimi na monoko papa Kimbangu ona na liwa
il y a Papa Kimbangu. Il y avait ceci, tant bafandi le 23 août 1951, Bazako Solola, Makamboyon surtout, Bamba Kolobo bien Ngomalasa, il faut passer par l'intermédiaire de Papa Mpadi. C'est la raison pour laquelle au moins on a une photo, Ngomalasa, na Bamba Emmanuel, Balataki. Je vois la photo, mon frère, il y a une image, je vais pour l'accès. Les alliés, fidèles, il y a Bisso, Dango Ngomalasa, commis. Papa Mpadi a commis les bantoma na yawa. Na moni na ito yambi ndeko na biso moko ya Mukongo na Bakongo na kombo ya Ngomalasa yi azali na bilamba te tout ça bosomba costume moko na ba dimension yonso ba mettre ba pesaki donc bantoma pe ba s'exécuter dans une semaine ba sombi ke tango pe bamba komi ndenge moko Papa Mpadi yebisi zo bantoma to yambi lisusu moto ami bale pe andimi akoma toma ya religion padiste les rois négris des noirs en Afrique. Le 23 août 1951. Ndesika ba fandisaki bango. Ba pesi toli bango yonso bandimi. Bon, dans la nuit du 11 au 12 octobre 1951, à la veille, il y a Papa Kimbangu atika biso omoni ba fandaki bango mibale Kimbangu na Mpadi. À partir de 21h, puis à 5h du matin, il y a les 12. Bakabwani, on a un espace qui m'a solo, il y a souko, bakanga qui va m'attendre. Sur ce, le 12 octobre, Papa Kimba, on a 8h, à 8h en prison, à toqué porte de Papa Mpadi à l'obé de Konangai, Gashiko, Natiki Bino, Bolo Konangai, Siri. Balobi nangai nakena na hôpital bazaki bolo kombo mais bazaki cellule moko te to motona nani cellule na bando okutana kaso ba okutana tout temps et en famille ba makambo yonso. Alors omoni ni sika wana nde tango akeko na hôpital komba mindele ba monaki batantaki ye plusieurs fois 48 fois pour na ba poisson na ba nani ba la kolonga te. Alors siko tango ekokaki wana a effectué voyage par ici ba expert sain en matière d'empoisonnement ba utaki na Londres tango ba yikona na Katanga na prison ba préparer ba biloko na bango. Alors sikoyo ba robi kenen hôpital ba sala yo contrôle médical à partir wana na contrôle ba salaki tango ba robi ba benda ba makila nzoka elaki poison na kati ba kotsaki siko pour neutraliser davantage. Pe soko apufaki ezali mpona poison wana te mais ezali nde bilaka ya nzambe moto asalaki de façon que tant ya mission na ye esilaki il faut akende. Merci beaucoup. Na ntango wana azali kobunda na banani nde esika basango bayaki David Delva accompagné na ba prêtre mosusu na ba bougie na bango tout ça mpona baya kosala cérémonie na bango balobaka mafuta ya suka. Alors bamikomi alaki te mbala moko ntango kaka bakomi bo alors mbala moko bamona bo pigeon ebimi na monoko ya Papa Kimbangu ekendeki eparcourir prison nyonso to bamindele sikoyo na bapolisi na basoda na bana et les prisonniers balaki atire babandi kolanda jusqu'à ce que prison ekendeki kokota na fenêtre bipa Papa Mpadi azalaki mpe efandi na mutu na ye. Tango bango bamoni bafungola nani bamona bo Papa Mpadi afandi na ye pigeon na mutu bamosusu to tire babi non soko tolobi to tire Mpadi mpe akokufa. Omoni makambo ya nzambe yalaka grave parce que bango balingaki Mpadi akufa mais Mpadi akufaki te mbala moko bamona bo pigeon ebungi na kati ya mutu. Donc réincarnation ya Kimbangu na Mpadi yango parti wana Papa Mpadi abanda koloba lisusu te ke nazali nandimi nasepeli tozali tokoya tokosala yango sikoyo biso mpe lelo tokóma tozali bato ebele bakóma tozali boni bino kuna biso toza bien ezalaka lisusu sengili ete papa tobeta nano ava tokende. Je crois juste que là, au moni voyage, il y a Papa Kimbangu. Tout moni voyage à Papa Kimbangu. Tu y es ce que tu tikali na papa bamba batikali, papa. Vraiment, kuna tolobi na mate. Toko kende kuna. Toi na no question moko. Est-ce que Papa Kimbangu oya kiliputa ezayende Kimbangu diantungunwa to mususu
po bato mingi bazaka na confusion bakimbangu bako bimebele babi ya liputa o yete kimbangu azali à vrai dire bakimbangu bazali mibale te loba bakimbangu ya bato basalaka baaventure na bango baloba kosegalize na ye ndenge wana raison pour laquelle bamba na ngoma lata bakangamaki na 1951 bango babandaki koyebisa na bato eki voilà ngai kimbangu ngai mpadi nalobi bona bo mais lere bakendaki batiaki bango devant kimbangu na mpadi ils n'ont pas pu exprimer bamba lobaki nini ngai na poli na beteli mbula makasi bilamba epoli bongo bino bwali kutuna ngai mituna bongo ntango bilamba na ngai kokauka masolo nini su tokosolola na bino cela veut dire il était cuit. Mais ce n'est qu'après la mort de Papa Kimbangu, de Bamba Sikoyo a se rebellé à Bostani Banga. Mais vous confirmez que Papa Kimbangu est là, oh il y a photo, oh il y a des pour vous Papa Kimbangu. Kimbangu azali ye moko to monde. Oh il y a photo. Ba le misato mi mete. Oh il y a photo. Kaka zala ko la teliputa ne banda. Abando la teliputa pona ni. C'est de sa façon. Lenga zo ki musala na ye. Musala ezali ka yo la tamaputa. Tango tomoni papa mpade bande kolata pantalon papa bamba kolata pantalon mais papa Kimbangu koti na liputa alobaki te tina nini akolata la liputa mais na kolikia tango bandaki musala na ye azaleka ka se ndenge wana tokokota en profondeur te na vie na ye ya banani on se trouve na kati toke na enterrement après 2 mois ya naissance na ye père na ye akufaki azalaki élevé et pas ya maman na ye toke siko na makamatali enterrement bakundi papa Kimbangu esika mona Kasongo azaki directeur ya prison pas directeur mais il azalaki commandant ya prison bakundi bango esika moko et après baye kokuta corps moko batimboli babezaki corps ya Kasongo nde mutu batimbolaki bamemaki yango wapi ya ceci tango papa Kimbangu akufi quelque temps après sergent Kasongo oya Kasongo era ko kamba bango tout ça aipe kokufa azaki pe moyindo alors azaki pe noir africain congolais africain merci alors tango bake kokunda bango batimoli mabulu mibale Kimbangu bakundi Kasongo pe bakundi mais tokomi na butu bamindele comme bamonaki miracle papa Kimbangu ale kosala na personnalité na ye babaki koro ekoki kozala awa te bakenda kodéterrer les deux corps oyo ya Kimbangu batia kote oyo ya Kasongo bayi kotia esika Kimbangu azalaki okuna ya Kasongo bakundi koro ya Kimbangu yango na bamemaki ye bakende kokunda ye na cimetière des Princes kuna na Belgique. Ah donc corps ya Kimbangu ezali na cimetière des Princes na Belgique. Bakena ko enterrer yango kuna balongo raki yango wana. Ichiko batango wapi pour l'instant? En 1958 tango ba autorité ya sika congolaise bakendaki na table ronde. Alors Moni bakena ko faire visiter. C'est quand bakenda ko créer ba parti politique. Bakena ko faire présenter bango au Moni le cimetière. C'est ici où fut enterré le premier sauveur de la race noire dans l'air. Bâti au nom de Eska. Eska, cela veut dire Simon Kimba. Tango Bayi, les arrêtés abréviation, même dans la lettre, c'est comme papa Mpadi. Pour nous, on a lettre, comme on va comme Mpadi Simon Pierre, non, PCP. Bazalaki n'a pas sobriquet, n'a pas tout ça. Voilà, pour se présenter devant Banane. Alors, mon épine d'Arthur, le premier bourgmestre à Kala, Moulay Rayaki, a fait une déclaration moko, dans le livre moko, dans le cadre APIC. APIC est l'association moko d'Engoana, lors de l'accession du pays à l'indépendance, elle est pour regrouper bateau. Dès ici, il y a un témoignage. Ngai toke kuna na Bruxelles, toke komona ici ka bakundaki papa Kimba. Et journal wani tambolaki tout ça bipai na bipai ndengo wana. Alors le kola sango pe bandai ko kende à la longue omoni
bamindele baya komona surtout na bapériode oyo lere bato bayebi secret wana alors balongolaki corps wana kuna soko mpe omoni bamindele nyonso te ce sont toujours les missionnaires catholiques bato bagardaka yango catholique bato bagarde corps wana na mboka nini pour l'instant. Affaire à suivre. Affaire à suivre, Lissus. Papa, on bomba makambu. Mais tu dans la bibliothèque, on peut te luki vérité. Tu luka la vérité, yango to ye. Tu luka mbamote po ani to ko banga, to photo c'est la tango. To koki ko banga te, je crois vers les années soko ba 80 combien. Ah wakaka to yamba ki bato bele na autorité to yebisaki te papa Kimbangu. Bakunda ya wate. Mais bino boyebi esika ça pour l'instant. Na bien faire à suivre. Te protéger boyebi bolobi ka to yebi esika to zali bako bana Congo balingi tokoye bango c'est comme aujourd'hui Ganali na sengo makasi pour féliciter notre président de la République papa Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi Tshilombo na ndenge akomi sikoyo élevé na fauteuil wana ya Union africaine. Ezalika ba makambo ya ba politique na bango na banani akenda ko présenter te mais en tout cas toko pesa pe ba ligne de conduite. La mission ya sengeli ko ça. Soki aboyine ko zo. Une prophétie soko elobame ba pesi ondimi malam ondimi te mais c'est un problème. Mais lobi pena kabileta ki bongo bato ya ba spiritualité africaine babimisa ye troisième président au papa Kimbangu alobaki. Il faut dire quelle spiritualité africaine. Mais bilo bo reconnaîtra professeur nate troisième président akoya ba congolais ba kolinga été mais akozala papa Kimbangu toujours na 1921 wana za sur pembeni ya papa Mpati ba obi alobaki bongo. Posez mitoum. Le mensonge, le putain de motori qui domine ma belle Afrique, étant donné que tu as la vérité, tu peux continuer toujours à souffrir. Merci, tu vois la vérité, Zali. Papa Kimbangu, Bantera et Awate. Même la preuve. Tango, Bakimbangis, Papa Diangenda, Akendeki. Kozwakor. Mais, à ça l'a dit bien, à l'égard pas, il n'y a pas Pampadi. Ake ko pesa mbote papa yo moto alaki na tata nzela moko tout ça yango wana na yiko nzoto ya tata mais papa Mpadi alobaki nini moi no sali malamu pe na féliciter yo na mapamboli ndingo yiko kuta na ngame erreur moko yo sali avant yo kendo ko zwa koro wana il aurait fallu d'abord présenter ngai programme ngala linga ko yebisa yo soko linga ko zwango bien soko linga ko zwango te mais comme le président Mobutu affrété qui avion moko spécial et kana ko zwa corps même nga soko na lobby no taratala mais okoluka liwa na yo na makasi mais corps wana bazaki zana tokokutana na Kinshasa awa na Kinshasa tango papa Mpadi ya bibi yangenda komekula na yolo et pas papa Mpadi na ko fanda basolola ki mais alors l'entourage corps où est en Kamba ce que ils ont corps en Kamba ngana na commune en Kamba te ebite que corps est à kuna j'entends parler mais non parce que tango attendaka parler wana tozonga na lingala tango attendaka parler son éminence yo moko loba nzoto eza kuna eza na hein nzoto où eza kuna oba pesa ka papa Diangenda eza nzoto ya kendeki kozwa nzoto balakisaki esika wana oyo badeteraki papa Kimbangu mpe basala batonga yango bien bakendaka kozwa mais wana bakendaka kozwa nzoto ya Kimbangu te wa ya nani kasi ya nani mais nayebisaki yo bien au début ntango akufi Kasongo azalaki akufi ekokunda bango oyo Kimbangu nzoto Kasongo na tongo na butu bamindele baki badetere le décor oyo ya Kimbangu batia côté oya Kasongo baye côté sika Kimbangu alaki oya Kimbangu dans la nuit même corps ekendaki kuna et pas ya bango bamindele Kasongo seki aza succès fort bato bagenda otala Kasongo na Kamba azwi gloire bato ozongisaka papa Kimbangu ndenge papa koloba soki alakisi biso place esika wapi oyo nzoto na ye ezali papa to beta lisolo batikali tango batikali
ba esali papa mpadi et papa mpadi na papa bamba nani abimi boloko mota liboso. Il y a ceci dans mon papa qui m'a envoyé. Bazalaki bango nyonso to Bamba Emmanuel na papa mpadi batikalaki kuna na prison centrale d'Elisabeth. Oh bah bien kopesa kombo prison de Kasongo. Mais quelque temps Kasombo wana bataki pembeni ya papa. Quelque temps Bamba a se rebellé, a commis mon candidat awa et pas ya badiangenda bana ya papa Kimbao tala tata na bino akufi mais bozo basali atiki makambo nyonso tu pa ya mpadi azali montando mais pe mpadi ayekola mingi te ngande na leki mpadi na au point de vue étude yango bomona motema pasi te ngai moko na yali koya. C'est la raison pour laquelle en 1959 tango mipeko elobaki te pekisi siko makambo ba internement ba relégation na banane Bamba yai kozala libéré avant papa mpadi. En 1950. Mais avant yazala libéré, à salaki de sorte que papa mpadi a transféré à la prison centrale d'Elisabethville. Là c'était en 1955 à Kende Siko. Na Bamba Emmanuel suivant complot na ya salaki a fondi papa mpadi. En 1955, va transférer papa mpadi de la prison de Lubumbashi puis na boulot. Et papa mpadi a purgé peine na ye. Adora longwa le sous Lubumbashi quel sous boulot en 1959. Voilà, en 55. En 1955. Bamba mi préparé ki kuwana papa mpadi longo na Lubumbashi ake na boulot. Bon na 59 Bamba ayi kozala libéré. Tango on a pistolet qui étudiant l'internat. Merci beaucoup. Les armées du Sali, Ayaki, Bayambaki, c'est ainsi que ce qu'on a un répertoire et à l'autorité à l'État, Bamba Emmanuel est le premier administrateur congolais pour gérer Kassango. Merci beaucoup. Kei na ye na esika lobi na prison ya bakena Buluo. Ezesika bakutana na Lumumba à 120 km. Voilà ici comme bakutana na Lumumba ndeni. Bakutana na Lumumba ndeni ye mutabenga kiboyela nga Lumumba se retrouver na Buluo ndeni watanga yibi mbongo ya pola wana tanga salini excusez to tanga salini po baloba Lumumba ayi yibi mbongo ya pola te eza histoire to linga on eza politique to luka un homme politique ya Lumumba bien sûr bakangaki na pola balobi ayibi mbongo tango bakangaki ye batindi ye na boloko kuna na Katanga wana 1900 combien nde esika wapi na 58 bakokutana na papa mpadi kuna na boloko papa mpadi alobi en tout cas fils ozali na esengo makasi ndenge yo oyi kokutana na ngai mobikisi na bino ya mibale ngai nde papa mpadi moto nabundaki bitumba na baflama mais lokola yo ndenge oyawo basali tout mpona baya koboma yo me okokufa soki moke te ngai nali kotinda yo na mission spéciale oyo yo okokende na likita munene don na table ronde kuna bali kozila yo okokende okomona valise moko na chambre bakotia na valise moko eza na bilamba befe personnel au gouvernement belge asombi mpona yo mpe yo moto kozala premier ministre na premier gouvernement ya jeune république démocratique du Congo parce que Congo papa mpadi apesaki mboka na biso tolingaki nano te tokenda kaka directement la république démocratique du Congo non na papa mpadi okomona na bakopi na ye jeune république démocratique du Congo ate jeune boso la démocratique wana ezoluka biso makambo na Congo papa mpadi mutapesa kango ndenge olandi faut démocratique en autre monde te pour tout monde la démocratique la démocratie batuna biso mboka est-ce que la démocratie exacte bon on est allé makambo ba politicien et si ka pi Lumumba bimaki à table ronde naka sa vous bakutani wapi j'arrive tango Lumumba date na mon collègue Lumumba eko toqué par papa mpadi alors bon papa makambo na yo lobaki ekoki
ndenge omoni boye bayi koyebisa nga boloko esili bali kozwa ngai nakende na table ronde esika papa mpade alaki awa yo ozali kokende kuna bazali kozela motu mosusu te kaka yo kaka liloba yo kopesa yango wana mpe na assure yo ke yo moto kozala premier ministre na premier gouvernement ya RDC mais soko oyo forme gouvernement kokotana wana fonction te na yo na baministre oyo kokutana na nga mpade pa nyonso ngai na kozala ezala na kozala wana na prison ezala na komi na Kisasa nde ngai na kopambola bino mpe na kopia bino baorientation na ndenge nini bokosala mosala na bino. Cela fut fait Lumumba ye na table ronde ina boyokaki ete soko omoni na badiscours basalaki Roi Baudouin asali Kasavubu basali c'était trop scientifique mais discours ya Lumumba elaki présent avec radical Zaki radical, sec, n'a pas tout droit, sec. Tout ça, va vivre applaudissement. Et voilà, malheureusement, Nandenge Basenge qui est dans Mobik, si ami Baleke, Yaka de Wosoko Kutananga. Bon, lui a violé les principes, et Sengo qui a formé le gouvernement. Et voilà ce qui s'est passé. Là, c'est une affaire à suivre. Papa Kasavubu, bakutani wapi na papa Mpadi pour apambolaye achaye le boko comme président. Mpadi a bolo le 1er mai, ayawa le 5 mai. Pe na bolo baboy. Tango religion padiste a monake te tuza kokende et sengeli bantoma bazala libéré. Bisonde bato ali boso tango toleke église des noirs bato zwaki contact na maître Croquet. Premier avocat français. Moi, je n'ai pas de notre aîné, la Koufa, pas de fils. Jusqu'à présent, nous avons même la carte na cabinet même Lingombo ya papa Mpadi. Soko ba yikoluka de façon que ba défense na ba makamona ba ngo mususu bazala na mbongo te il faut ko yamba de ba. Kwa mwana ali boso. Hein? Mwana nani? Nani? Wana nani alobaki bo? Je crois maître Croquet avant kufa a pesa ki bo orientation na cabinet na ye. Bato yo na photo ya papa Mpadi bomoni. Même ngai na kufi bazala na mbongo te soko yi bo yamba ye. Alors tous na photo ya ba image papa Mpadi maître Croquet tango monaki papa Mpadi abimi ayaki vraiment pour présenter ba vive félicitations na avenue Kibati nous avons ba photo ya ndengo wana je crois papa Kasavubu bakutani wapi na papa Mpadi Kasavubu à la veille des élections parce que Kasavubu motalinga bima présidente awana 1960 déjà voilà papa Mpadi abimi déjà papa Mpadi abimi le 1er mai à Yawa le 5 mai officiellement et Sika ba leader ya bako baya kokutana na ye koyamba ye parce que même intervention en matière il y a libération de ce pays papa Mpadi était en bon terme na contact na nzezalando edimo et puis na ye Kasavubu azala kopia bango pour orientation tala ndenge boko diriger pays tala ba makambo tala boy. C'est la raison pour laquelle à la veille de l'élection de la lobby lelo Kasavubu atindi bantoma na ye bakana kokuta na papa Mpadi ala kofanda na boulevard Rozo na Yoro tango bake bakomi babi papa biso tomoni bakongo to perdre lobby ba élection et tozomona même kuna na parlement en tout cas MLC moto azali majoritaire tout ça papa Mpadi alobaki na bango nana yebisi bino eke bino bakongo bozali bolombo bozana bilamba te bokomi bolombo na likambo nini ah papa dimbisa biso toyebi wana papa Mpadi ngande moto na ali votre second sauveur ya race africain mais lokola bino boyokolele pai na ngai mpo na boyebi ete ngai nde moto na kolibere mabele oyo ya afrique lobby ba élection ekosalama na ntongo bokomona ne bandeli on dirait Kasavubu bakozela ko mon côté aza koloba ye moko Kasavubu bafandi wana na bato na ye même ya ye mama ton tala bato basalelaki Kasavubu mabonde mbala moko bayi
Lobby Bokomon a parti avant 8h, 11h45. Bokomon a lokola Kasavu Bakolekati. Mais ce que tu as commis dans 12h, Gampadi n'a pas parlé la film. Soko Kasavu a commis premier président. C'est que Gampadi n'a dit second sauveur et Abino africain, ceux qui m'ont c'est ce qui s'est fait à la veille de l'élection. Parce que c'était une autre personne, par exemple, qui côté de la politique. Motonde, mon sous, abandonné, repasser le costume, parce qu'il y a un président de la République. Je me réserve de citer son nom, mais à la veille, surprise de Saramaki Kassabou, il y a comme premier président de la jeune République démocratique du Congo. Ah, bon, mais alors, tant que papa pas de quelque chose mokanda acte juridique il y a commis président a commis président il y a une ngomba na bon nga na bimaki na boloko bino pe bato bosala ki intervention yoka kakasa wo mototinda ki bato misat Zezalando Edmond le fondateur Abako Matteo Albert et puis na Tel Emmanuel les grands commerçants il y a vu de Kinshasa Kosingo le Lendombuta bango bato baya ko zwanga pona. Alors, si vous avez bimi na boloko na yi banda na bimi le 1er mai 60 tala sikoyo ngomba na nga na nju mokanda te ya mwana yi de façon que opesa nga mokanda pour na bitumbo nga na bondaki tala busoba ya Kasavu ba arabi papa na yoki ba démarche nyonso yo lobi mais soki olingi ozwa mokanda zonga na armée d'Israël bipayo ozalaki. Donc, pas d'Asuki à l'obitié, moi. Yo lingai obi matenga na tio loboko. Est-ce que yo mona soko motole biloko meme ngombe mo menini sosi ya kitoko. Soko sanzi. Nana loko tagesu su biloko ana azong sana munoko a alia. Tikara na kimokonzi na yo. Ngampa dinake mais yeba 3 heures na pesa ki na Pierre Immense na PCOP 3 heures. On était en 1962. Faites le calcul en 65. 65 ou 62, combien d'années? 3 ans. Dans 3 ans, il y a 3 jours. Il parle un langage spirituel prophétique. Ah, il paraît. Résumé, il paraît. Papa, to lo batiko to bungisaka indépendance ngondeni to baboyi kopesa papa mpadi mukanda ba reconnaître spiritualité ou epesa ki bango indépendance to nini bato ya bako na ba soda 4 soda ya mikuso babimaki na kati ya bato ya bako ezaki na bato bazaki ba padiste to bato bazaki ba disciple ya papa mpadi ya avait de ngunza tote. Je crois bitumbo papa mpadi pour faire partir le colonisateur belge et l'équipe Bitumba Monko ya Bomontote azalaki na bundoki te. Parce que déjà le 12 janvier 1956, Papa Mpadi ali na Boloko a initié une prière de l'Obaka Molim. Alobi maponde do na tindeli bino. Boko sala yango. 3 ans ekolekate. Bokoyoka, République Yabiso, Congo belge et Bokoma, République démocratique du Congo. Avant 3 ans, Sokotali, 1960, moins, vous faites la différence, 59, Bokotala, Chifeni, les alliés en Anakati. Tolobela bamakamba ba sécession to ba sécession ekomi Congo ekoluka kokabwana bato bazoko kufa à l'époque papa mpadi azaki na bombo eloko nini oya lobaki malédiction zaki ya nini pour Congo ekoma na niveau wana. Là je pourrais dire ceci à la libération ya papa mpadi afandaki pamba te asalaki likita munene abengisaki ba prophète mangomba nyonso tout azalaki na Salmo baba ya cultrana kaka na nani ya martyr wa Salmo ko ezale ko zala quelque part et pas ya bureau ya kalo ya cité de la place population ex population noire ya place alors
apesaki bango ndingisa bino bamangomba nyonso to bomoni nga mpadi na ye d'abord na remercier bino ndenge boyaki esplanade nyonso ya aéroport ya njibi tala bato na bato bayaki kuna balobi lokola tomoni papa mpadi moto balaki na papa Kimba mosiko ye moto akoya kobongisa makambo nyonso ya mangomba babandi réunion bien baza kokende mais quelque temps amona boye ki rébellion ekomi kokoma na kati bamba azomonana te biangende aza komonana te mais jusqu'à ce que papa mpadi ye moko s'est déplacé ake na ndako ya bamba nsima ya bamba akome mpe na ndako ya Diangene soki akomi okomona ke ça va bakoyamba ye bien basombi bière bati wana na mesa alobi naza koya bakimi atikala papa bandomela bière nani papa mpadi bandomela bière si meme lo na lingomba komela masanga epekisamiki te me nde dose kodepase te ya bando depase te azobeta nika mwa moko na ye ça va ça passe. Et puis voilà la raison pour laquelle scénario on est à kosala papa mpadi alobi tien nga na bengi bino napesa bino bamakambo ndenge tokangaki na papa Kimba mais sikoyo napesi bino badirective nyonso surtout na ligne maîtresse mais bamosusu bakomi kosabsente bakomi kokima ngai d'accord je suis parfaitement d'accord banda lelo ngai mpadi na tiki moto na moto asokipe na makambo na ye nakoconvoke bino lisusu soki moke te la raison pour laquelle quelque ngunza oyo base conformaki bamonaki non juste omoni moto aza na vérité tika tolanda ye na 81 groupe moko ya bangunza il y avait un groupe là je crois d'une vingtaine bakitaki na Songatela mpona kokoma na papa kokutana na papa mpadi bakomi olikutu bango baprésente message na bango papa mpadi abi oui nasepeli ndango boyi tala boyi mpona makambo boye. Ils avaient préparé 120 questions. Papa mpadi déjà avait répondu na 120 questions ya bango nyonso bango bamonaki openza ya solo ndenge balobi yali mwana ya nzambe makambo tokangaki ye ayebi te azalaki te ndenge nini na ye kodefinir biso mission na biso ndenge toyebi mpa na ye bon bamosusu bamonaki biso toyekoli mingi soko biso toyebi tokende mpa na ye omoni toza na bato likamba badiplome ebanda kale bamaterialisme na lokumu boyo bandimaki batikala jusqu'à présent malgré bamosusi bakufa mais bantoma na bango bazali et voilà de cette façon là kolakisaki papa mpadi ayaki quand même na bonne volonté abengisaki bangunza mais pas seulement une seule fois azalaki kobengisa bango de temps à autre boyo bandimaki base conformaki na ye boyo bandimaki te mais parce que l'adhésion ezalaki libre tokomi bisika wapi na kolinga vraiment kotunana oyo yanola biso na bwana nyonso ntango Kasavubu aboyi kopesa papa mpadi mokanda ya lingomba to ya spiritualité africaine arte juridique est-ce que eza na maloba mabe oyo elobama likolo ya tribu Congo oyo bazwaki bokonzi ba liboso ke komodire bakongo bazwa lisu pouvoir te po babebisi bon nakolikia après accession ya pays omonaki premier parti eleki na lokumu abaka pe bango bato bapesa Congo lipanda là moi-même j'étais présent réunion moko bakulutu nyonso na bakokololo basalaki na Luila na secteur Luila moi j'étais présent et pendant qu'il y a un leader surtout ya kala ou ya Congo central bafandaki bayaki kosenga bolimbi se bamona ki ete misala na bango ebandaki so kotambola malamu te parce que bakoko bayebisaki bango clair biso tokotize bambongo kosomba bakarte ya bako meme mwana moke aza na libumu toza kosombela karte
mais tala l'air bino bozui que mokonzi bozokipe lisusu biso te na bamboka tout ça. Alors yango wana biso tolobi en tout cas suka na suka ta bolobi ndenge nini kombo na bino Singa Mvwangani bukopanza Singa Mvwangani elingi oloba nini mukongo azali wana Singa Mvwangani elingi oloba nini boyebisa ata na nsima kamera bakongo bakolanda biso yebisa moninga na opembeni Singa Mvwangani elingi oloba nini nga bakoyebisa nge mpo bakongo oyo bazali elingi koloba nini malédiction sur malédiction epa bakongo wana bakulutu bango balaki na likita badiomi banani diomi oyo te diomi le père ba élite ya kalo ya bako bo vraiment bademaraki babako bamasamuna banani nyonso tout aprétendre mpe kokweya ya bako nde ya bako ekweya ezalaki mpe mpona makambo wana te abako ndenge ekweya ezalaki teke mpona nde mpe baboyaka kopesa arte te ta bazalaka na pouvoir nalobi bien peuple mokongo nyonso to bakoko nyonso to bazalaki mécontent na ndenge bakonzi bazwi pouvoir bakomi kaka kotala baintérêt na bango mais oyo ya bango bapopulation bakotaki bango na bamboka tout ça bakufela bana bambongo bapesaki bare okipe te un peuple congo soko déjà ati motuna ye na se c'est fini. Merci beaucoup. Naza sire toko kende vraiment na koshite na émission na biso tokozwa tata tamola yimingite tokozonga pa to solo la pa lobaki ete tozana ebale boya kopesa moto maite mais kasi yo tala eloko nini oyeli na ebale est-ce que yena moyungulu pour ce que yena moyungulu okozonga na mai na ndako te soko ye na cantine okozwa peka na monene na cantine jamais oye na cantine ozwa mai na monene ya bassin donc bwania oyo ko bima awa esengeli na bino bato obo kolanda biso boyeba eloko nini boye na ngona motema na bino po bozwa bwania est-ce que boye ko pusana liboso ya émission opona ko critiquer yebaka so critiquer za loko ye ne balé na moyungulu okozwa na ope eloko te okozwa eloko moko te po yo ye kaka pona ko critiquer soki pe oye na cantine na kopo yeba epe okozwa pe ka monene ya kopo yo moto ye kolanda émission kaka po na yoka kombo ya moto okozwa pe ka na monene ya kombo ya moto mais yo moto oye pono tonga ndako pembeni ebale okozanga lisu mai te yango na kosenga na ba kolo kongo nyonso to tonga ndako pembeni ebale po esunga biso to yeba bongo oyo ezali histoire na biso na yango na kopesa numéro ya direction générale avec la permission ya papa soki bato bangi ba contacter po ezali na milulu monene spécial double événement oyo ba ko préparer ekozala na mars ekozala le 28 mars 1920 le 21 mars ekozala double o ba ko fêter le 28 mars ya 1921 ezaki début ya Mosala ya Mvuluzi Kimbangu ya papa Kimbangu et le 19 mars ezali décès 30 ans ya voyage ya papa pas de 30 ans depuis 1991 atika mokili o soko lingo benga na 00 243 89 79 570 ou encore 00 243 99 au balobi na français ya ba français 99 82 47 603 les a deux numéros où ko permettre yo koto yo quitter au benga pe otuna motuna to pe soko lingo fanda na mai oyeba nini okosala pona ko fanda na mai mais na prometa ki bino to ko beta commenter papa na koliki sika papa journaliste alobi oui to ali na événement ya munene ya matulubi double événement combatté to totaliser 100 ans ya kobanda mosala ya papa Kimbangu le 18 mars 1921 kuna na mboka nkamba kuna ni bino bote le 18 mars ezali date mosusu te tebo oyo ezalaka déjà au bandiko ba ko préparer centenaire mosusu ouvrable comme les 18 koto peto bande kwa nkamba baza pe na date na bango eza na avril si je me trompe pas wa to ko parler na makambo ya religion padiste te toko loba makambo ya papa Kimbangu ya religion padiste te mais bango balé na toko fêter 100 ans ya papa Kimbangu
toyebi makambo nyonso tu ndenge ezali bamatière papa mpadi moto afandaki na papa mpadi moto ayebi nyonso tokorodikilize baninga te. Alors chaque mois de mars tofetaka double événement parce que papa mpadi vers les années 87-88 alobaki na mikolo eli koya date oyo papa Kimbangu abandaki mosala na ye na Kamba na date oyo ya biso bampadi alobaki liwa te na date oyo ya biso bampadi ekokoma eloko moko tala papa mpadi Kimbangu abandi mosala le 18 mars 1921 papa mpadi ayi kotika biso le 19 mars 1991 jour moko yango deux événements le 18 le 19 donc comme cumulé balani yango na moi to fusionner yango nyonso te voilà dimanche le 21 mars na mboka Songas tela ezali entre lui là national sur la route nationale. Donc bato bakolinga ba participer bayoka ba histoire bayeba pe esika nzoto papa Kimbangu ezali parce que là on lance un défi les singa na ozala na pona kotuna papa esika wana nzoto ya papa mpadi de ezali mais papa Kimbangu te ya papa mpadi tokomona siko tokoza pe na posa tomona pe ya papa Kimbangu po ya papa mpadi bokolakisa biso yango oyo siko ya papa Kimbangu bokolakisa biso ngo eza wapi nde toluka to ye komona nzoto ya papa mpadi siko ya papa Kimbangu bokoyebisa biso sika eza. Merci beaucoup. Tout c'est gâteau moké pour makambo moko au Congo. Prochainement tokosolo na papa Mayematali deuxième indépendance et ba prophétie belé a voulu ce Kimbangu naza sûr que na koyela e kaye mobimba ya ba prophétie to tuni prophétie o to tuni na dena moi na nini ya yebisa biso prophétie lokuta prophétie au solo prophétie lokuta prophétie au solo pour toko condamner mon tete toro lokuta te toko tanga te mutu pesa to yebi ah donc toko pesa le 18 mars eli ba musu so walo ba date nini mais pona biso papa Kimbangu kende na ba brochure na ba archive et kuna bipa nyonso tout même na mikili ya poto même na ambassade on vous dira que papa Kimbangu a débuté qui ministère na ye le 18 mars 1921. Peto Robert lisusu lisolo ya naissance miraculeuse ya papa Bosekota pe talaka mokongo azu kombo ya Bosekota akoyebisa biso pona nini azwaka kombo ya Bosekota pe pona nini kombo ya Lulendo wana koza na prochaine émission esika wapi tokokota vraiment na kati ya enseignement po tebi ka enseignement pe za ebele o tokozwa awa koyeba couleur importance à couleur eza nini naza se ba jour na biso importance ba jour nini oyo esengeli africain asalela pe ndenge nini esengeli africain asambela ndenge nini esengeli africain asambela tosambelaka ndenge nini eloko nini esengeli pona tokende na libération totale ya Afrique papa liloba osali bambola boni na mokili ntoko beta pe masolo nango papa liloba no ya suka pona émission oyo pona ngai na oyo te ya ba spectateur bationso bali kolanda biso oyo nde ezali source parce que ndenge balobaka na français peuple azali culture azali peuple soki moke te biso na religion padiste tokritikaka bato te malgré le côté légimi ezali kodominer ce monde et tout ça mais soko totangi kombo ya moto c'est que na histoire oyo moto moko te d'ailleurs soko tolobi histoire ya papa Bamba ndenge bandimaki bazala nsima papa Mpadi ndeni bantoma na ye atindaki bango bakota na église de Noir en Afrique l'ère wana bakomaki bantoma ya religion padiste mais par après ayi lisusu kotourner face mais la preuve en est tango avant baexécuter là je reconnais papa Bamba salaki ni asengaki bolimbisi na action na lobaki ndenge afundaki papa Mpadi balongole na boloko ya katanga ti kokende kuna pe asengaki ete ba obsèque na ye en tout cas moto mosusu akoteya te si ce n'est que papa Mpadi faute de temps papa Mpadi atindaki ngai nakendaki na équipe ya bakoral nga moto nateyaki wana na limeke ntango wana tala basika échangeur wana échangeur te église nezaka na échangeur na maison na ye na ndako na ye na je crois soko 6e mairie
Papa Samuel Bamba, mwana ya Papa Bamba akolanda ya yebi résidence to lobaki histoire tout ça bango pe ba famille ba pesa ki pe ba sepela ki makasi et puis soko zali motote okwa côté la moté ya tene sikawa tala ba soda ndenge ba la ko lata ba biloko nyonso tout to te ki pe ba nyonso ba sepela ki na ce qui fait que toi aller contre Bamba te mais histoire ezali histoire il faut to yebisa ba pe abongisa ki na ye avant ya abongisa ki avant ba exécuter bango azama pa bonne papa de kende papa de kende ki biso to kende ki to te ki donc makambo nyonso elega ki mala matondo mingi Kongo ya Fumu Kimbangu, Kongo ya Papa Mpadi, Kongo ya Papa Bamba, Kongo ya Kimpa Vita, Kongo ya Tata Onda, natanga ba kombo nyoso, Kongo ya Tata Diangenda, Kongo ya biso nyoso, Kongo ya Tata Lulendo, Kongo ya ba Congolais nyoso. Ezali vérité, to supporter vérité, to yoka ba histoire, ezali malamu. Balobi mwana oyo azala kamaye les amwana afanda ka pembe na bakolo ayoka ka nini bakolo bazala ngo po na Afrique balobi mokolo azali bibliothèque tata oyo abotami na 1942 ti lelo babula ebele c'est qu'il y a bibliothèque malgré tozo ki chance te ya kosolo na yaya na ya mwasi o atikaki biso oyo akufaki na âge ya 95 ans oyo akutanaka na Kimbangu na 13 ans de Bantoma pe bazali et un jour autre lobisa Bantoma avec permission ya chargé ya presse ya religion padisme et sikawapi padiste plutôt et sikawapi akopesa biso soito lobisa Bantoma o bazaki tango wana tote ope bazana histoire oyo fille aînée ya Papa Mpadi atikaki po moto nyonso atikaki ayebisaka bangoni po azalaka mama ngai ya bino trésor Kimukele so nakangi maboko boseke musala esile po ba sala musala te maboko akokanga bafungola maboko nakangi maboko lobi ete musala esili tokutani mbala ya sima Kongo na motema tolinga mboko yokoleka nyonso.